14 décembre 2025 à Kalemi, dans la province du Tanganyika, au camp marin du 22e groupement naval, où il s'est entretenu avec les responsables militaires de la place. Il a appelé tous les militaires à un élan de patriotisme face à l'agression de notre pays par le Rwanda. La défense de l'intégrité territoriale de notre pays étant une question existentielle, chaque militaire des FARDC a l'obligation de combattre avec courage, abnégation et détermination pour stopper l'avancée ennemie. Plus question d'inaction, tous doivent se battre avec détermination, a insisté le chef d'état-major général. Ces déplacements du chef d'état-major général à Kalemi démontrent la volonté du haut commandement militaire de rester au contact de la troupe engagée à la guerre et la détermination de la haute hiérarchie militaire à changer les choses sur terrain. Il a commencé par les civilités au gouverneur Christian Katungwa de la province du Tanganyika. Il a par la suite présidé une grande parade et réarmement moral des militaires destinés aux opérations. Profitant de cette occasion, le lieutenant-général Banza est resté ferme et sans ambiguïté. Il n'y a pas de place au sein des FARDC pour les militaires peureux et fouillards devant l'ennemi. Face à l'agression et à la question existentielle préoccupante, il a exigé à tous les militaires le courage, la bravoure, la discipline et la détermination de combattre l'ennemi jusqu'au sacrifice suprême. La défense de l'intégrité territoriale de notre pays est à ses prix. Il a également attiré l'attention de tout le monde sur la guerre de l'information, à la base de la désinformation, de l'intoxication et de la manipulation. À ces sujets, il a interdit l'utilisation par les militaires des smartphones en zone de combat pour éviter la manipulation et la fuite d'informations. Tango mokonzi ayebisi yo likambo libela ye toyokani mboka ezali agressé tokotaki mosala ya soda te mpo toparade na teni oyo bamona biso na cité ya liboso mboka na biso le reste koya nsima toye awa feti te toyokani komela mpe masanga te toza na maboko ya nzambe elongo eza ya biso conseil na kopesa bino kobotola eloko ya motu te toyokani zwa mpe mwasi na makasi te kobotola mpe eloko ya moninga te to ya population te bonaninga malamu koteka mpe eloko ya leta te bokokende ntango bitumba ekosila bokosalanga témoignage oyo toyokani malamu toyokani malamu commandant bataillon mon général munguna azali koutilize mingi campagne ya lokuta mon général naboyi mutu kokende na telefone mon général alors nazali kosenga tozala ba vrai nationaliste soki katikati na bino batu ya mabe bazali omoni mutu abandi koloba makambo na monoko ya mboka yebise papa bisika tozali olobaka lingala lokola ngai ozobaka swahili olobaka chiluba olobaka kikongo ce sont les 4 langues tolobaka officiel boyete bakisa na français soki mutu abandi koya na ndinga mosusu benga tanga mndeko na yaya to bana ko traduire sinon aza suspect bonaninga malamu awa ndeko na ngai ezali bino ndenge otelemi awa nasusuma yo mutu ya mboka songolo pakala to éviter kopesa monguna flanc. Les armes, encore des armes. Les armes cachées. Les armes de la CRP, de Thomas Lubanga allié du M23. Nous avons encore une fois découvert les armes. Nous sommes dans le groupement Lalou. C'est entre le village natal de Fébaraka, Amos. En voyant la manière dont les forces armées sont en train de découvrir toutes ces armes, ça montre que ces messieurs avaient un plan diabolique de la destruction de la province de Lituri. Comme je l'ai toujours dit, Dieu est à notre côté. Nous venons de découvrir encore les armes. Cette fois-ci, bandeko nangai, bazu yango batie na tono, batie na bachasse, batie na mai, muto yemoko a bomba ba arme oyo na minute oyo. Il se retrouve que non bato baza vraiment force aux armées. Nous avons découvert toutes ces armes.
Bino moko boza komona ndenge nini na général Muteteke équipe ne mobimba sur instruction ya commandant secteur oyo il pas une mission et pas ya commandant des opérations lieutenant général Lubo Yankashama baza ko malmené ba peti wana na mabanga na lalu. En campagne de sensibilisation sur l'engagement patriotique, le service d'éducation civique patriotique et action sociale a été lundi 15 décembre 2025 face aux militaires de l'état-major de la force terrestre, ceux du corps logistique, Task Force, la base logistique centrale. En plus de l'engagement patriotique, les sensibilisateurs du CECAS ont mis l'accent sur la mission de forces armées de la République démocratique du Congo, la discipline, l'esprit de corps, l'apolitisme de l'armée, le respect des droits humains et de règles d'engagement, notamment celle du droit international humanitaire. La loyauté aux institutions, la protection de la population, l'utilisation abusive des réseaux sociaux et la considération due au personnel militaire féminin ont également figuré parmi le plan développé par le général de brigade Batabombi Apaza Jean Daniel à la tête des sensibilisateurs du CECAS. FRDC, notre devise. FRDC, notre devise. Boyebi ke pona kosona lingomba mne lokola oyo esengeli kozwa ndingisa yango wana soki tozali awa ezali po ete chef d'état-major général ya forces armées de la République démocratique du Congo lieutenant général Banza Mwilambo Gilles apesaki mitindo epana commandant ya SECAS pour que to solola na ba soldat na ba officier. Et puis après awa tokokende kotambola partout pene ya baninga na bino oyo bazali engagé dans les opérations contre l'ennemi. Et tension na bango ezali ete babotola eteni ya mabele ya Congo ya Nord Kivu na ya Sud Kivu pour que basa yango yango na République ya Rwanda. Bozaola na mala ya mibale tango bakosala bongo bakontinue kopie misolo na biso pour que bango ba développer mboka na bango. La preuve, déjà baza kosala recrutement forcé à ba Congolais, baza kotia bango na centre kolakisa bango rei oya armée rwandaise. Le terrorisme pour que bango baya koboma peuple congolais pamba. Ko bangisa peuple congolais pour que bakima mboka bango baya bavanda wana. C'est ça la situation. Awa na Kinshasa, batu ya milimo mabe baza koluka ko déstabiliser ba institution de la République. Manœuvre wana nyonso ekosimba te pamba te ndenge botelemi awa mapinga nyonso na République démocratique du Congo bazali na mission oyo epesami na mapinga boyebi yango bien metokozongela ezali kobatela etando mobimba la République démocratique du Congo pour que ata 1 mm ezwama na maboko ya munguna te kokengela population baso na biloko ya bango na ebi yango bien parce que ngai avant kota msala ya soda na zaki makanisi na lobi ete ndenge nazokende na msala ya soda na kei kuna pona kobundela ekolo na kei kuna pour que mboka na biso ezala na indépendance na ye na kei kuna pona kokengele population na biloko na bango oyo ngai na lobi pona bino est-ce ezalaki mpe ndenge moko avokota msala soda ezalaki bongo boza ba volontaire
Voilà. Wana okokisa msala wana eza na bosenga. Makambo tokolobelawa ekozala kaka autour ya point munene moko komi pesa pona ekolo. O babengi yango engagement patriotique. Patriotisme ezali kaka koloba te soda oyo azali patriote akolakisa yango na bizaleli na ye, akolakisa yango na misala ke ngai nalingi mboka na ngai République démocratique du Congo. Tango na tuni bino notre devise bolobi ne jamais trahir le Congo. Makambo munene wana. Mais ndeko soda okoti formation aussi ici. L'État a joué mandoki a pesio a émission munduki oyo eza ko batela ekolo ko batela population na yo moko pe ko mibatela a pesio na teni biso nyonso toyebi ete finalité ya mosala ya soda ezali bitumba bozolanda na malamu tozana mosala mosusu ya koleka wana te ata soki olobi ke kozala informaticien biyebake okokende na place ya bitumba yo moto ya tieri oza munganga donc nyonso finalité ezali mpona bitumba ebongo soki misala yango epesami yo okei l'État ayebi ete yo oza esika ya bitumba ozwe mandoki obwaki yango ozwe teni olongoli oye kose retrouve nayebi te awa na Kinshasa wana bakobenga ngo nini eza trahison te eza bongo te oui makambo oyo bakonzi bazozela epa na yo osali le contraire ebongo oya lisusu ononga yo alors tozwa lisusu mandoki topesa yo patriotisme eloko ya motuya oyo epesaka soda makasi parce eza kowuta na kati ya motema na yo yo moko oza conscient ke eteni ya mabele na ngai oyo bakoko batikela biso esengeli te eza na maboko ya monguna ata soki okufi moninga no akokontinue boyeba ete mutu oyo akufelaka mboka na ye mboka ekobosa na ye jamais toyokani la confiance population apesi biso tala confiance l'état congolais apesi soki botali na ekoti tolati armoirie ezali wana ekomami justice paix et le travail botala mikumba oyo biso tomemia alors mwana mboka à chaque fois tango olati teni yeba ete omemi mboka na nzoto na yo bizaleli na yo nyonso ndenge okosala yeba ete ezali nde république soit ozopesa yango lokumu soit oza koyokisa république revolution me kasi biso bakonzi tosengi na bino ete soki olati teni ezala kaka kopona kopesa mboka ya Congo lokumu toyokani ya mibale etali makambo discipline pour que tolonga mission na biso esengeli discipline ezali nini lata bien kosolola na yo lolenge na yo ya kosala elakisa lokumu oyo ekoki kopesama na soda bandeko mapinga mutu na mutu aza na telefone na ye ndenge bozali wana osombi yango na mbongo na yo boyebi telefone ndenge toza nango wana ezangi kaka bapine po ebanda kokumba biso place tokolinga telefone ekomi mutu nyonso akomi photographe yango moko eza banki me telefone na yo bapekisi yo kosalela yango te me makambo ya mosala ya soda okati ya telefone okoya kotia vie ya bato ebele a danger okoya koyokisa mapinga engumba munene lokola oyo ya FRDC okoya koyokisa bato soni yo soda na mosala biso masoda toza na service oyo abengi yango service de communication journaliste ndenge azali wana bilili oyo akozwa awa bango nde bakoyeba ndenge nini bakosalela yango démocratie esengi ete mokonzi oyo akoki kokamba ekolo esengeli aponama na bana ya mboka biso basoda buku likonzi munene ya mboka epekisi biso kosala politiki biso tovotaka te
Motako sabino te bo bazolo bakuna na Goma, bazolo bana Ruchuru, Bukavu, Lokuta, wana eza distraction. Moto alingaza la mokonzi na mboka oyo esengeli aleka na mapununu. O bato bazolo bakuna ezali armée rwandaise nde bazo kosa ba congolais mususu oyo mutema na bango babunga pour que bakende ba accompagner bango pour que armée rwandaise et continue koboma ba congolais. Bokonzi na mboka oyo ekozwama na masasi te. Lelo toyebino basango peto koyeba elongo na mobiangami ya biso ya mokolo mwa lelo général major Ekenge Bomusa Efumi Sylvain Pambate yende azali molobeli ya bayima pinga mpe yende azali na ndingisa ya kolobela biso mayema so tozali nango mposa na mokolo mwa lelo. Mbote mon général. Mbote kwa mon général bonyesa moya mikolo toza bitumba sango musu ezali te eza ke monguna asi akotela biso mpe biso toza na lotumu mobele moko po bundisa ye mpe tozongisa ye sika. Mon général lelo molobeli ya bayima mpinga oyo azali na ndingisa ya kopesa bansango mpe manaka na mayematali biso bayima mpinga mpona nini te yiki oyo ezali kati na mosala mwa biso nde tolingi koyeba sika na bokutu mpe na mozindo boni basango ya ekolo olandisama mingi na ngambo ya mosala mwa biso ya bayima mpinga. nautaki kala mingi te na kananga kosala conférence mpona baélève officier mpe nayebisaki bango ete soki ondimi kokɔta na armée eza mpona koya kobunda bitumba mpe ntango tosengage comme bavolontaire na kati ya mampinga na ekolo na biso toye mpona koluka mbongo te toye mpona toresorbe chômage te toye mpona tozwa mandoki mpo toboma population ya biso te toye mpo tose prépare tozwa mateya mpe mateya yango esunga na biso mpona tobatela ekolo na biso. Constitution ya mboka na biso epesi biso ndingisa wana yango eza kosenga na biso ete tobatela ndelo ekolo na biso monguna azwa ata eteni moko te. me tala longwa 2021 bandongolo miso ya Rwanda baye koagrese biso mpe babandaki na Bunagana sika bakumi na Uvira. Il faut interpeller biso bakengeli ya mboka, biso basoda na ekolo, biso bayekondima towa mpona ekolo ebongi na biso toyika mpiko tolia mino mpe tozwa mbeko ya kozongisa monguna esika azali. Tokopanga nini? nayebi eloko nini biso tokopanga te. Toyaki na mosala soda, toyekolaki mosusu bayekola barekri bamosusu bazwi bango oyo baza bakolomi batinda bango baekole de formation ya baofficier eza mpona kobunda bitumba mpe ebongi na biso tobunda bitumba. Totika te ete monguna aya kozwa ekolo na biso me ebongi tobunda tosala nyonso mpo torekipire Uvira. Eza kaka Uvira te, eza mpe biteni nyonso na mboka biso oyo monguna asila kokona. Mon général, comportement topé moral, il y a bayi mapinga bayi sur le terrain et ça n'a le moral est vraiment la écolo. Pour perdre bataille et là pour perdre guerre, le moral il faut ça écolo. Et puis il va mosala na biso topona pour saler la écolo. Okufa kwa na population na biso, okufa kwa na ekolo na biso. To kito banga eloko moko te. Wana eza circonstance moko esali ke ezala ndenge wana. Me na ngonga oyo toza koloba bitumba eza kobunda mpe mampinga na ekolo baza kosala nyonso po
bazonga na Uvira et puis bakoba na mosala bango mosala oyo ekolo esila koponyela bango tolataka sokoto oyo population esombi ya biso mandoki masasi eza mpona koprotege yango ekobonga te ete biso lokola basoda tobanga bato moko mpa pamba oyo baza meme na makasi te toza kobangela nini tozobanga nini tokobanga eloko moko te nalobaki tolia mino epui mobali atikalaka mobali bango baza na mandoki biso mpe toza na mandoki bango baza na masasi biso toza na masasi bango baza na basoda biso mpe toza na basoda bango bateya bango ndenge akosala bitumba biso mpe bateya biso ndenge akosala bitumba ebongi na biso tokende oboso na ngonga oyo esika eza te na mampinga na biso na bato ya bobangi esika eza lisusu na mampinga na biso te ya bato soki aoki lisasi azongi nsima tokowa mpona ekolo ebongi tokende liboso mpe toafronte monguna ndenge bongo mon général motuni ayeli ngai nsima ya maloba na yo solo tokende liboso soda azalaki moto oyo azelaka mitindo asalaka maso na mitindo sika soki soda azwi mitindo ya kobunda te ya kotelema te liboso ya monguna akosala boniboni moto moko alobi na soda telema azali te biso tosinyaka bacor te bacor eza makambo ya politike eza lokola na orchestre babeti mbunda bazali oyo bapetaka kitare bazali oyo bayembaka bazali bato ya lokole bazali bapoliticien badiplomate baza kosala mosala ya bango biso mpe tokosala oyo ya biso ndenge bayokanaki basinye baaccord te tofanda biso tofandaki biso totubali motu te mais bango baye malgré baaccord baye koviole yango biso tokotika bango basala ndenge balingi mpona biso.